y va. Ah, merci Jésus. Bonjour, Bokessa Nezari TV. C'est notre Zavodira. Batou va s'abonner. Talande de Senoy. Mamadou Aris va s'abonner déjà. Hein? Nata Luba, Willy Mousseni, Cody Mboka Nabiso, à s'abonner déjà. Cody Milombo à s'abonner. Pandegoulé, Nazama préfet na Okandama. Na ina bête de la bino de Solomoko Oyamkata Fumi. Maman Legi Nabiso, Azana problème Nazando. À quoi ici, Zemi à 7 mois. Après ce message, na radio pas ya Mutamalamu. Oya Goulorota Zemi à 7 mois. Bakupé ça il y a 3 mois. Maman Legi Rutikana Oya 4 mois. Ça dépend, il faut que les Ladibouma Moutou. Merci. Sorina Rubina Kitaboy. Et vous savez, tu passes. Mais, Nalala Awa Lobiba ya sur la caméra. Bye bye. Mote ming na balandi nyonso o balingaka o balandaka émission anglais sans parti pris émission oyo to salango to za contre te ni pour te to za na problème mutu te émission eza juste qu'on analyse makambo oyo ezokoma na société makambo ezokomela kabiso et on a besoin de s'abonner massivement na Bokessa Nezali TV chaîne na bino o bolingaka mingi bo s'abonner ngai au Prince Luamba muto na présenter émission o bolingaka mingi na mona ba message bokomela ngai to sola ngeno to appelle kota ki to sola bino par rapport à makambo lelo ezokoma lelo to za ina dossier arrête Kashinga contre René Makondele Ngenga arrête Kashinga qui n'est qu'au fond de René Makondele na la police asambaki lelo René Makondele za libanda et suki ka bongote silika bongote lelo susu babi José de Londres na Charlie Malula ni nezokoma rabongo pona ni nezokoma rabongo soki moi sa bengsi mobile na poto faut mobile décevoir ye soki po mobile bengsi moi na poto il faut décevoir ezokoma rabongo pona nini ndinga to solaki ndinga bokomelaki biso bokomelaki ngai pe to luka lege to luka Joyce Nzenze to luka Daf to sola to débattre to yeba nini oyo bandeko na biso ba koloba elongo na bino eza analyse sans parti pris mutu moko te aza contre mutu moko aza pour eza ka bandeko ba sola ba débattre sujet oyo elongo moko na biso. Bonjour Joyce Nzenze. Bonjour Papa Prince. Tout le monde a des Mon ami sous Joyce Nzenze. Obo monaki Joyce. To saki une émission, ya red Kashinga na René Makondele les dégâts babi Joyce Nzenze. La cap pour la problème en haut. Donc to la makasi, donc to est vraiment neuf quand to débat en haut, to lobela en haut. Pardon, parce que quand on a banzela na loba en même fois. L'émission te ko le kala na loba ki en haut pe. Kuti ko kangela biso banzela na biso. Peut-être ils ont mutu musu visa na Joyce Nzenze. Joyce Nzenze balobi li sole zali to continue non to bali na tete to solo ngo. Déjà pas déjà monté mandé comme na ko beba po anini. Daf bonjour. Bonjour Prince Luamba. Il est mon basi bazama déjà il mon moi somme d'abo. Babé mission nous to continue déjà la sujet mais ma soeur d'aller bani la robi ma seke babi lelo likambo zaliawa lelo likambo zaliawa balobi Didier Kakese na kata caméra Didier Kakese wa simbi caméra famille poi mobimba moti yango le type Didier Kakese la bosse un les cordons Kirombengi les cordons réels Kirombengi frère héritier Songolo de Jésus babi patron en kata Londres frère héritier Songolo de Jésus patron en kata Londres Mariette Timwanga la patrona babi mission oyo ba simbi batu ba soutenir émission oyo ba soutenir ngai Prince Luamba babi bazalaka ba patron. Papa Kader et Papa Alague plutôt bonjour. Bonjour Ndolangai. Na ben Kader pour vous rappeler mingi mingi Ndolangai l'équipe déjà va vous rappelez mingi mingi. Oh Papa Alague, oh boye bibi no nyonso Papa Alague yeyo. Bon, Papa Alague. Ndolangai to bengana na téléphone to sur la toya to ba ko débattre makambo ezokomelara bandeko na biso baza na poto bandeko na biso baza na kin o bazokenda na poto lelo ekomi pona nini soki mwasi aza na poto to mobala aza na poto asepeli na mutu na kinya babalani abengisi il faut décevoir ye mikolo to lekezaki dossier arrête Kashinga na René Makondele biso na soboyebi to sola kiango to ko apengle kaka to apengle ka par rapport et ça même sujet ça même dossier lelo eza José de Londres na Charlie Malula lelo José de Londres na Charlie Malula ba boyani
baza sur esika moko te eza nini cause ezozala nini par rapport ya ingratitude to nini je te le Londres aza ingrat ou comment omoni awa te je de Londres aza ingrat te mwasi nde aza mabe omoni ntango tovanda tosala art biso tosalaka art na basi na mibali ntango tosala art tosambela nini nzambe ede biso lobi tozwa mpo tozoluka na art lobi tobalana tozwa basi tobala tobota bana pe ya biso so José de Londres ntango akutani na mama na biso tolobela Charlie Malula ntango bavivre na bango bavandi bamoni ke fo babalani bakie na poto baza kuna oyo elekela bango kuna biso na bino toyoka parce que Charlie Malula mabe na ezani olongoli mwana bato awa na Kisasa ntango komi kuna na poto olingo bando bimisa maseki eza faux bayeba ndeni mais ntango biso tozalaka toconsidéra bango so mpe tokomi kuna bango mpe baconsidéra biso parce que mabe bana poto ezani soki azwi yo awa akomozwa yo alongolo awa na deux projets azwa awa akeno kuna akekomisa mwana mosala dede akomisa yo otikala basukola basai na ndako mwana mosala nde nini José de Londres biloko wana ezwa ete nga na ya libe na bongo te biso awa na Congo tozala façon na biso nga mwa mwasi na kosala mosala kokomola ndako mais na poto eza bongo te poto mobali akola mafufu akola mape mwasi pa uti mosala pa ye na poto nde bokomisa biso misali bapunda eza mpona punda te eza mpona punda te eza ndenge na bango na poto nde biso tozalaka awa nde bango na poto eza différent tolobaka nini bana poto nde mosusu aza na facilité ya kotuna mama bango question bobe mama yo ndenge nini obota ngai mais biso bana Congo tobangaka tozala mwa balimite na mpona loba mama ye oswasemi na ndeni na obanga mais bana poto baza bongo te jamais akoki kokomisa papa na nga jodi na président na nga akokomisa ye mwa mosala na ye te eza ke sere na ngai avant mpe bobengisa mpe bamibali na bino na poto nde bozali kosola a na Kinshasa bande kosola ndeni bande koyebe ndeni badefo bande kokangele nango le msu na Kinshasa awa estce au moins ke ok akao nakangeli na defo boye te mais fait comprendre eloko moko boye ala tete seke vie eza lobi mpo bamisusu omwana biso obenga mobali yango azali ndumba ozoyoka peut-être mobali yango azala ne ndumba azala ne mobulu mais ondimi kaka obala ye omeme na poto mais ya baserie bolingi ya baserie te nalobi te ke président nanga José de Londres aza mobulu te napesi exemple parce que namona yesu mosusu aolela mobali yango naokela basango na kini boye aza na basi na kati ya groupe aza na basi par-ci par-là mais ondimika yo omeme na poto ese eza faute ya bango to faute na bino mo nous sommes les Africains biso ntango tokokee na poto to olongolinga aoke nanga oza africain donc coutume na biso ya Afrique faut tobosana yango te faut toyebaka mwasi kaka mobali tokodecevoir yo ndeti ndeni siko kuna yoki te ke Charlie Malula nde mutu alingi akoinse José de Londres nalobi ye pana ya cause ezaka de Londres akoma mobulu de Londres boye de Londres voyage nyonso ayaka Kinshasa apedota kaka voyage nyonso ayaka apedota kaka nani yo za na Kinshasa nani omoni makambo oyo ebaka de trop faut profiter président Londres apesi moto azali sali au moins de Londres déjà na natina ya artiste ndaza wana azanga ba fanatique te partout atamba azanga ba fanatique te yo de Londres apedota na Kenya ngana yoka ba rumeur kaka ke au London mobali ya fatuka yembe London na fatuka yembe ata moi mobali te c'est pas dire que ça ekina na podota bato ngana London aka kini nyama aka pona pour le tournage donc quoi ça théâtre c'est ça nganda balana abana Charles Malula eza script même c'est dire que asa c'est traité mais ce qu'on dave na lobi mais problème ni les okoma par rapport que nazo so na yo nazo todo débattre ngo pour les émissions analyse sans parti pris to zara ni contre ni pour to zara pour sola na bosalité famille Poi Didier Kakese apesi nombote famille Poi na bosalité Jerry Mbengi grand frère ya Kiro Mbengi les cordons ezokoma pongo poani ezaki une gratitude comment Charlie Malula azui de Londres amemie na poto kuna bafandi bazali bien et après José de Londres mo sa bavanti ye Charlie Malula cause ça de Londres mobulu et de Londres alingi ko sala te pardon s'il vous plaît alingi ko sala te pe apa ko sala te azobi pera na bamantolo azo mwana na ya liboso apesa kombo ya trésor loi pas luka robeta matolo pas trésor loi est-ce que Charlie Malula za mabe bon déjà celui de Londres sala batinga na okama parce que il est sala que Charlie Malula mona de Londres na musala da sala comme le qui théâtre mais kuna na poto non les malembe déjà na biso de à voyager après des poteaux azona cours ya langue azona temps cours ya langue après cours ya langue so boulot mona ni akota ke boulot so ni ça ne projet de Londres mais ça na mamolata si vous savez de que ça caillou
Yaya, omoni sikoyo nde osala boye nde olobaka boye mwasi ana na poto alinga kominga oboye obenga yo mpo alini oloba nini président nanga jedi nanga makambo olata tikoyo makambo osala te osala te mpo na moni eza mboka Charlie Malula akutaka de Londres na msani na musala théâtre mais sikoyo atikisa ye alongola Charlie Malula boya théâtre artiste akomtse mutakwado Charlie akomtse mutapus Charlie Malula alobi makambo te ke atika alobi yango te alobi te ese bokomprendre papa pesa oloba papa alobi nini Charlie Malula azolela parce que alingi kosala te azomona na liboso apesa kombo ya trésor lolwa aboyi de Londres sa théâtre eza ke lelo nga eza mosala tobi ona eza mboka mosusu tozoba par rapport ya bango nde baza kuna kuna eza mboka mosusu jamais akoki kosala kaka makambo oyo osala Congo asala yango mpe kuna te balobi ke biso nde tozala Congo na kosala nga na buso balanga na so mutu moko alongwe nga na mboka moko aopesa nga nesa mosala nesa la vie na kala mbongo na nazo kobeka sa pe leki na pa mwasi pe ya mobali aye na mosala nga makasi na nga awa to vivre la ba couple na banini mais kuna na mutoki pona mundela loba oye moko na mutoki na ndo olia sikoyo ba ke yozo boya boya ya raison pour tout abala gaga siko ndenga bala gaga bon il faut que tu beta balé ako mosala ako na kopro ko maçon te ya lobi makambo te ke otika cop non pour mosala yango wana parce que na mosala vita ma comprendre moi Charlie Malula ngone surtout papa la guerre te na makambo bandane bandeli wala bino mutu bolobi yango ozompa ande tinga boy na fandi nanga je nanga mo boy apesinga ko ndeto zaka na Willy Musheni fandi na Willy Musheni abina ngado alaga nzele moko alobi ke il faut longwa kini awa okay kuna na saliba makambo nanga na kina kin mwasanga komi na kin mwasanga lobi nanga wa alaga loko yeki okomi awa na poto il faut tika théâtre te oyebela yanga na théâtre otalaka nga na théâtre na kozala kaka mutu ya théâtre donc oyo eza ke tobongisa ntango tokomi kuna papa soki na osala lukelanga mosala oyo ezosimba na tai na nga na makambo nga na tai ozo comprendre eza te jeto de londres nde sida bilele jeto de londres teti ya makasi Charlie Malula ale de Londres akendaka bala kaya makambo obala te eza nde makambo oyo ya eza na besoin ve atika art avant de makambo wana te atika art te ya lobi ke nini il faut que osala te oza na raison te bana balandi omona attention oyo c'est bon même kuna Congo kutu awa dans zo lukatala ko tata demande ben tata moko ata ko kombola pamba nazo ata mbongo ya fin du mois siko na poto kuna bike kolieza nango pamba kolate za nango pamba siko osala de Londres na poto azosala te azobetala balino bolimisanga bapapa na biso ya théâtre bolimisanga so na oloba likambo oyo omoni efe ya komiso basi kozwa loboko na nga mwasi okosala loboko kopesa mobali yango esala bango bobali babongo miso ezalaki kati mama biloko yo amona lelo masolo soki eza ke papa so olingi nga solo tofanda bongo biso basi ezala nde mosusu mobali akotindelanga bongo mabali soki mwasi akomi na mesure un $20 na ye akoti na coach akoti na western atine mobali c'est que accompagne que bolingo eza ezali yo pesa na malamu non kasi c'est pas pour rien si Charlie Malula alonga Suisse on a yakini papa na de Londres c'est parce que il a fait l'amour so bolingo eza kité angam mbongo na yete c'est pas dit que soki mwasi na mbongo na mobali te non to sunga na pota bolingo donc moninga aza point fort ni ba faible. C'est pas ça. C'est pas bon pour aller. C'est pas bon. C'est pas bon parce que ça va pas s'amuter ma pour la nini. Non, attends. Les c'est là dans famille. Là c'est un problème parce qu'on a parlé. Donc c'est yo les abo latini za ni place. Na mwasi na poto obi na boya to boya na pani oda to ke soki 6 ans déjà to boya na pona nini koyoka yoka o Charlie Malula zo yoka ke de Londres so ya bali ngati ko basala nini no preseka na iti gombe bakanganga ka photo apamba
va publier na Facebook pour ta la papa la guerre papa chéri moi ça commenter oh nani moi c'est toi commenter mobile nango tout niveau eponi na perdre on se comprend on demande ezali donc soko lingi oza bolinga mobile na yo faut luka omona ke oyoka lelo ozoboma Charlie Malula ezake koyoka lingi koyoka trop mais ya amona te maman luko mono za aveugle te bandeko balandi oyo émission analyse sans parti pris nde bazana bazan contracté ba pour te bazosala kaka débat baosoloka baosala analyse émission na bino yango oyo bosabone massivement na Bokeseni Ezali TV bosabone massivement na Bokeseni Ezali TV bazana problème na mutu te bango baosala débat baosala analyse baosolola bayebaka nini mambo ezoleka na bosani te Steve Muis le grand suédois Clément Kadima le grand ngolo Gaïta Babali Pamoto Jérim Bengi grand frère Yakiro Mbengi le grand réal quoi la bonne sanité maman Nabiso Marie Mediaka la rose noire maman Marie Mediaka la rose noire merci na mambo selanga maman Marie Mediaka babi maman o atinda nga western pamba maman a solo papa Marie Mediaka la rose noire mon thème ya prophète Mediaka na lobi ala papa la guerre pour monsieur Ezali famille koti mambo famille koti dossier oyo tout la famille de Londres bazoleka bazofinga famille ya Charlie Malula bazoleka bazofinga pourquoi pas koluka ko traiter mambo soki bolingo ezali bozana problème na bolingo na amour na bino pour ni bo traiter ngo en huis clos bo traiter ngo na bino moko te na famille pourquoi ils ont comme à niveau internet ko finga la mambe bele pour la nini les autres pourquoi c'est ça on loba ma conseiller tous les deux familles tango de Londres na Charlie Malula balingana ka ba famille zalarati ba famille bayara rato na tango présentation moi ça le vit papa bon oh na longa ni nanga il pas le vit papa bon oh pena longa ni nanga alors eza inutile famille banda kofinga tous les deux familles baluka bavandisa bana bango nde bana basangisa bango déjà bango pe basangisa bana bayeba ndeni nini ezoleka entre bango mibale biso toko bandolo baboye na internet ya côté Charlie Malula ngana côté José de Londres bien ngana côté Charlie Malula ye toko tika lala msupe na soni lobi boyeka ka kona Charlie Malula na de Londres babaki tsu mutu na mukili do biso ba biloko to sali obe mission na biso to sali o moni keza soni yango na waloba bato bazana na babolingo ya bien bolingo solo ndeti ba vena biso Mamadou Arish wa Bibi Chamal monde ba vivre ba mameli les expériences na papa Silva Mango na Suisse ba sala bolingo bien ba sala musala nzambe makambo yo kende donc famille bo maîtriser na par ya Charlie Malula bo tchesi saye moral na se côté de Londres pe ba dépend na maboti ka lega na TV pour na roloba donc et qui s'appelle vie donc qui s'appelle nini ya ve moi carrière avec ceux qui tapent na makambo mère tango banda ya na café géant to yebi makambo banda osala tchana se wana jonayo bo bongse le réseau bo makaka alobi Djamoul en France le vieux Djamoul en France le vieux Djamoul en France danger babi le vieux Djamoul en France babi Djamoul akababa pas la bilo Djamoul akababa pas la bisakaba le vieux Djamoul yoki ala gena dav ati la bondo meseto koyama babi les grands couturiers ati la bondo meseto koyama na bozante maman sociale NL maman sociale to bosalité pour monsieur ça sous sur ma casse internet Charlie Malula pesi la vambongo a finga de Londres les na ba émission internet de Londres et là va les ba émission internet là va fingi de Londres au Saralate ba tu ko se réconcilier à calamité ka lobby awa et on a vu pire de Londres là va. Il paraît que Charlie Malula a joué à PC Mbongo à finir de Londres. Tu vois, on a salaire. Il y a l'AVA, on a bien repris le leader l'AVA. Fait place aux alliés quand le président de la guerre que le bar. Ça dit, Bolum Wabatu, à côté de la TV. Vous comprenez? Nous déjà grand, on a conseillé à plus de faire la télé, ça m'a sonné. Fait place, on a pendant non, c'est pas tout à côté. On a pendant permettre de monter à côté. Ça dit, Bolum Wabatu, tout dans la temps, il y a un peu ça n'a conseil. Vous comprenez? Quand le président de la guerre, ça dit, Bolum, ah, Zambé. Yalava. Merci Nayo. Le comment considérer José de Landa comme moi la boudin. Yo ba pete on peut finir José de Landa. Merci Nayo. Mais oyaya wana mutu Nayo. Makamna ina mwasi na yetika ba mo ba kumba na nde ba banda. Ve. Seri balingana bango bangumba les José de Landa banda za $500. Les amsuki banda za ka 500 futa car.
okotela tu ye kaka ah vie nayebi te soki toloba akangami munoko akoka amoni pena mosusu ezali ezalaki na bato ya poto lelo oyo base décide lelo bakobenga ni musicien ni moto ya théâtre babenga bango sute mpo ani bakomprendre ke bozokendaka poto ekoma kuna bozobalukelaka bango yosko omona oneni par rapport eloko wana décision wana bazwi mpo bango so badeside bakokisaka lelo badeside bamisise bakendaka te yango wana bon nga koloba kake bolongola décision beli na malabu mère de Jimena na kati ya Bruxelles camarade mingi na babote bolongola vraiment décision wana o bozozwana mpona biso bato nyonso tu bana bango ndenge monte non toloba ngo na émission te koleka bato nyonso tu bana bango ndenge monte tolela te poto ya poto te maintenant opesa kaka exemple amoki bato nyonso tu bana ndenge monte okoki mpe olinga mpe mwasi mpe ya théâtre to musicien to danseuse akofanda mpe kimia mpe na ndako alibala bosali mpe foyer botala te ke o wana ko abetaki boye donc na obengisa wana te po asali yanga mabe te botala babiloko wana te conseil na nga na obeta base te makasi take bolongola badécision na bozwa bolinga mpe bozwi mwasi avino mpe na kini omeme to mbaino mpe avi ya kini omeme komi problème pour nous autres la kaka o abetaki mabe mais botika babiloko wana baidée na bozwa badécision na bozwa wana vraiment na bondeli bino vraiment botika mais na ngai Micheline Pambo mwasi ya nzenze madodanga pas jina lela bino ya fort donc babi popine makambo quoi katisa kombi c'est bon Dave tokomi lelo na tokomi na suka pour na émission oyo monde de la fin na yo par rapport à analyse sans parti pris pena mo ba dédicace non ba ndeko balanda ko ba sepelaka na c'est directement ngai na opesa ka conseil sur réparer za ligne na baka la fois passé sur réparer za ligne pour réparer mieux vaut tard que jamais yanga ya parler les titres zaï na moi depuis Canada les titres zaï na moi depuis Canada je sais pour moi les grands journalistes va moto pe zali la pesi moto na falon de bungeli chiffre menani la plus belle du monde Koto Paris Koto Lyon j'ai dit qu'on était batteur de Paris ça dit monter ma sandane fanya yango raté la pesi moto na leur gagne bébé Darnik ya bino yangona elle lumu maman sociale Noël na kufa pona Noël maman sociale tenini na passe kapona maman sociale tenini ça dit yayo ngona bébé na ya parler Darnik donc tu simbali bana tout balingi biso ba fan tout ba c'est une émission au bengi biso na numéro ya France là mo tadi tout biso wana donc pour te maki pona bino ngap na bolini mais pour na Joyce Pena pardon na te pardon papa les gens c'est me na suka mambote Pena mo na Joyce Pena ada pa mama na nga Charlie Malula zaka motema de mama zala vraiment motema wana oyo zala na ngokala zala na ngokaka pour perdre les mobile na yote pona ba biloko mobo ya mikemike kola na pe o bande kwa biso mibali ba oloba te peut-être ba oloba ka yo bika ba biona sa vie na bango foka to ma dédicace comme na suka ya wana kaka lobi ba dédicace na ngai appelle Jamule na France ya Limouji bana nyo sorti ya province na lela bino trop ba bi ba fana nga ba tonde belé na province na linga bino mingi ba bi Angèle Pambo ba lobi Angèle Pambo na linga woni Ritz Baptista na lela bino ya trop ba bi Casdor lembe babi moi so pembe asola bien bébé waza bébé na kitoko wana pembe boya lata na kombo on a suki na ngala famille na ngani surtout nzenze ba nzenze nyo surtout na Paris ba gros bisous taninga bino mingi ba les grands caméramans qui ça n'a pas fait de la vie dans la émission trop Fiston Moto Gachi papa pour moi depuis Paris Fiston Moto Gachi elle latino papa pour c'est bon série standard comme la tuka mais peut-être na mkriek poni leo mama hotel ba pona bana photo ndenge bakomi kulinga tukenda tute wana tsaye komi tu kombata kati na bolingo ilimwe kombata kati na politique komi kati na bolingo dans batika biso bolingo ya José de Londres ezabula misu bolingo na yote bolingo mama te bolingo na ngate alors to mekaka ko aider bango na ba conseil ndenge venanga Willy Musheni code ya mboka lobaka na profiter ka pe na pesa merci na pesa na ya Willy Musheni code ya mboka ve biso yo to vandi artiste to aussi la rappel na repesa la biso bia Willy Musheni code ya mboka Mamadou Arisha Bibi Chamala Aigle Jeune pourquoi pas David Lutete na bosanité Harry Menza les célèbres japonais canadiens et pourquoi pas ya Gabi Malela Jacques Midai maman Elise Expérience kolobaki journaliste pour na makambo ya poto kuna pour l'église hier invitation na suicide tchaka yeto kwa msalango bien maman Elise Expérience papa Sylvain Mango na bosanité kingu moto mo soda di Christ maestro Kani na Paris Code Milambo Jacques Magoma jogo ndongo sala rapona nga sala rapé pour na batata to sana ya pende makambo na kimia Jacques Magoma et pourquoi pas Prince Lungungu na Ngola d'Angola donc tozoya yango wana pona lungula batu ba siswi
nalungula bato ndenge towuti kotilika naza bitela bino lisolo moko papa moko avandaka na yolo ezo atekaka kongo bololo ndenge akenda kotoka kongo bololo na yolo ezo abelilaka kongo bololo yango ileki papa yekoluba te ifo nakende koteka sikoyo kongo bololo na zandu ake na zandu ateki te abandi kobaluka boye ide yeli ifo nakende koteka liboso ya RTNC bandeko papa komi liboso ya RTNC abandi kobelila kongo bololo kongo bana mura balubi analingaka kongo bonga papa lelo kubelilaka na lelo mbelo kongo bololo papa kuyapa batia papa na chef fimbu babi papa lezo makasa na yo banda kubelila sanza ngo kombo kubelila sus kongo bololo to yoki papa bandi kulela sanze makasa de boza bololo kongo sukali yango ileki boza bololo kongo sukali yango ileki angola ngaye kongo sukali yango ileki merci bana zalaki pona kolongola bino susu ya discussion okisari Ouais, Zalaki papa alake bolibike artiste alega bongo te Fatima Linzaka tout ça. To comme na suka na émission. Série standard là. Quand ça m'acasse na Suisse, ma gros bisou belé belé. To comme na suka émission na biso o bolinga mingi émission na bino o bolinga mingi analyse en partie pris émission oyo to salango pona ko analyser kaka mambo. To sala ba analyse mambo le kaka. Tous ni contre ni pour, tous en problème à mon côté. Babika bo s'abonner massivement à Bokesenezali TV. Abo sentir les cordons réels qui rombengi, mukuse mukete, bongonde, bango. Muta simi caméra, Didier Kake c'est quoi? Babi famille poi mobambote. Nabo sentir ba o ngai, o ba soutenir ngai. Héritier Songolo, frère, héritier Songolo de Jésus, Balobi, frère, héritier Songolo de Jésus, patron la 4 à Londres, héritier Songolo de Jésus, patron la 4 à Londres, Mariette Monga, la patrona, babé mission, ba Simbarango, ba partenaire, mission, babi bazara, ba patron. Nabo sanité, Mariette, Nabo sanité, Atila Bondo, mais c'est Tokoyama, les grands couturiers, Atila Bondo, mais c'est Tokoyama, Marie Mediaka, la rose noire, prophète Mediaka, Blaise Moussika Sigamote, mais à Capibiata. Docteur j'étais dans l'oule la 4 ya Brésil Masana ya Nikaya 10 heures de London 10 heures à London Sylvie Oleke JC Mokimo Olga Ngonzo mama na Junior na Strasbourg Yuyu Music motema ya Manicole Foum Afrika Mumambote Rémi Landundoko Niken Sulenomo Ragashao Kabosa c'est Steph Mouss les grands suédois Clément Kadima les grands Ngolo Babi Gaïta Baba Lipa Moto, Jérim Bengi, grand frère Yakiro Bengi, Franck Aousso, Bikende Bison à la carte Italie. Tout le monde a dit pour l'émission Koya. Bye. Voisin, chez nous ça se passe comme ça. Atabandoki batelemi escalier talanga nazomata. Shalom, comme prévu. Clip Escalier est déjà disponible à Batunion sur Bokaton pendant 2017 partout. Ah, ndeko Japon Lushima, ndeko Batunion son. Pour témoigner qui dans ma salle vraiment à Mingi, clip est déjà disponible. Quelle inspiration! Escalier, Talanga Nazomado, avec Dieu, nous ferons des exploits. Naba o bazana m'informer, tu informer bino. Ils ont déjà une plateforme sur YouTube. Précisément, le site Yandeko Japon Lushima. Botala na YouTube na chaîne nangai soki okoti na YouTube obeti ndeko JP Lushimba officiel. Waza na besoin ayo kango, waza na besoin ya kobongwana na banzembo ndeko Japon Lushima. Suko s'abonner na mute na sengi na yo, o s'abonner panza clip wana. Tindela muninga li na WhatsApp, tindela muninga na Viber partout na ba réseaux sociaux nyonso bo sungangai. Pona lokumu na nzambe panza yango tokumu nzambe na 2018 na escalier talanga na zomata na ebi nzambe akotombola biso liso likolo parce que but na ye ezaka rateki tomata mais posa ya nzambe pona ba vie na biso ezaki totikala nde likolo nzambe apambola bino bo s'abonner massivement na chaîne ya ndeko Jean-Paul Lushimba vraiment nzambe akopambola bino escalier talanga na zomata ndeko Jean-Paul Lushimba nzambe apambola yo soki nzambe amatisi yo Kishishi na bino eza Matondi na bino